Merci. Merci. Ok, nous sommes voyage. Nous sommes voyage. Tu es la concentrer mon présence ensemble de l'Oluichi. Tous la concentrer dans beaucoup la présence ensemble. Tout le monde célébration. Tous la carte molulu. Tout le monde dédicace. Tous la carte dédicace. Tout le monde fête. Tous la carte fête. Je concentrer mon présence ensemble. Sangisa makanisi liboso ensemble. Du monde avec Van Walesa. Na lingelo mona Van Walesa. Ni orchestre. Na orchestre mobimba. Tu vas ce coup adorer mon kelenga Yesu Christ. Tolingi to gumba mena kolo Yesu Christ. Tu vas ce coup élever jina da Yesu Christ. Koneto na kombo na Yesu Christ. Yesu du mwenze bwani. Tu vois le mot dédicace de tukujalelo lubimwelu. Asali bwete moko eloto kota kata dédicace. Yesu du mwenze grâce bwa temple ajika dans 4 ans. Yesu asali ngolu bwete ndako ese na mina. Yesu du mwenze malomane na mwabeu. Yesu asali makominene awa. Tu vas ce coup élever. Tolingi to neto la ye. Tu vas ce coup magnifier. Tolingi to kubisa ye. Tu vas ce coup contempler. Tolingi to lula ye. Tu vas ce coup fixer main sur toi Jésus. Tolingi to tala miso pa ye. Tu vas ce coup adorer. Tolingi ngumba mena. Nous m'adorer. Ngumba mena ye. Nous m'jour là. Okotombola ye. Mon vie weba. Bobo ina Mais yo. nous sentir quelque chose. Okoyoke loko moko. Nous sentir de présence ensemble. Okoyoka bozali saima. Tu vas ce coup adorer mon kelenga Yesu. Ngumba mena kolo Yesu. Yeah. Alléluia. Yeah. Hallelujah. Yes. Je lève mes yeux Ça. vers les montagnes, d'où me viendra le secours. Ma forteresse, c'est toi, Jésus, oh, mon bouclier. Alléluia. C'est Alléluia. toi, Yes. Seigneur. Yes. Et ta puissance descend sur moi. Oh, l'onction divine comble mon cœur. Chante avec moi, je lève les yeux. Je lève mes Yes. yeux. Chante avec moi. Vers les montagnes. Plus fort que ça. Tout les secours. Ma forteresse, ma forteresse, ma forteresse. Oh, mon bouclier, c'est toi. Alléluia. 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 Que Yes. ta puissance descend sur moi. Oh, l'onction divine comble mon cœur. Chante avec moi pour t'adorer, pour t'adorer. Alléluia. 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 Pour t'adorer. Chante plus fort que ça pour t'adorer. Nous sommes là pour t'adorer. Pour t'adorer. Oh, pour t'adorer, pour t'adorer. Pour Adorer. Seigneur. Seigneur. Yeah. Yes. Adore l'Éternel. Adore le Seigneur Jésus. Oh, Jésus. Alléluia. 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 J'attends de la vie, l'agneau immolé. Lion de Juda. Lion de Juda. L'étoile brillante du matin. L'étoile du matin. Alléluia. Reçois la puissance. La puissance. La louange. La louange. La sagesse. Oui. La force. L'honneur. Et la gloire. Oh Seigneur. Oh Seigneur. Alléluia. Jésus. Jésus. Oh. Jésus. Jésus. Alléluia. Alléluia. Oh, ina sengi bikawa. Adore l'Éternel Dieu. Il est Dieu. Il mérite notre adoration ce soir. Il est l'adorable.
Il est l'alpha et l'oméga. Le premier et le dernier, Jésus de Nazareth. Babongele kipe mingi kati na bomoi nanga yawe Yokolo na mawa Kai na kolela Pona koyebisa yo S'il te plaît Lamuka na pongi ya Shilo Shilo nanga yo sawa pie Ya ya Shilo Shilo nanga yo sawa pie Ya ya Alléluia, alléluia, alléluia. Yes, sir, yes, sir. Yes, sir, yes, sir. Yes, sir, yes, sir. Jésus, Jésus. Jésus, Jésus. Expérimente la présence de ce soir. Jésus est là. Jésus est là. Jésus n'est plus dans les tombeaux. Jésus est là. Expérimente sa présence. Yeah, yeah, yeah. Alléluia. Yes, yes. Laisse Mukatampe. Laisse Mukatampe. Laisse Wamigelengele. Innocent Lord. Laisse Mukatampe. Laisse Wamigelengele. Expérimente la présence de Dieu. Dieu existe. Dieu, il n'est pas une légende. Dieu existe. Nous sommes nos débats. Jésus, Jésus, Jésus. Jésus n'est pas une légende. Jésus est une réalité. Jésus existe. Alléluia. Il faut l'expérimenter ce soir. Nous sommes Lord des praises. Nous des praises de l'Or. Jésus, Jésus. Alléluia. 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 Merci. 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 Mon dimension d'adoration. Tu dis pas ce que Sambila pour mon kenji wa jolo jale ji jansambe ja jolo lui. Tolgito bonde la pona ilo banzambe ya pokwa lelo. Wane zamba mujulu akwakwila. Kwete nzamba lola alobela yo. Numo wanzamba ko communiquer penser wende jolo lui. Olio mo santu apeso wakanisa na yena pokwa. Sambila kwa ji jansambe mujina da Yesu. Bonde la prédication na kombo na Yesu. Sambila. Bana kombo la pona. Zamba mujulu akwakwila. Bana nzamba alobela yo. Saint-Esprit a communiquer penser wanzamba. Olio mo santu apeso likanisi ya nzamba. Tu dis mon célébration. Tozala kata célébration. Zamba mujulu akwakwila. Zamba alobela yo. Zamba mujulu. Zamba lola. Jina jeba janga tabutumbi. Kombo na ye kumama. Rita mwina Moaba. Rito ya Moabite. Wakalekela Moab. Atika kimboka Moab. Wakuya ku Bethlehem. Akendaki na Bethlehem. La maison du pain. Ndako ya lipa. Mais mamwene nda Naomi. Nambo kilo na ina Naomi. Wakamona rita mwikala humbulula byakuji. Amoni na bazo tele biloko. Wadukila kulubazi mwikala tellement fatigué. Azungi na ndako ya kule. Naomi wakamwambilene. Naomi alobaki na ye. Mwana nyu wabakaji. Mwana na ngaya mwasi. Jumuskwa sire repo weba. Na moni ko pema. Wikala mwana wabakaji waja kalenga. Oza na mwana mwasi libakuma. Mais jikule jenjile waja kalenga. Inda kumaka sabowazi. Kende na makolo Boaz. Bowazi ujini mbala kukwambila. Boaz na makamako yebisi. Akwambile yimalwa. Siki Boaz yebisi makolo. Hawateka muchenzechi. Osaleli yango. Nwekala mukaji waja kalenga. Oza na mwasi libakuma. Rite wakitaba. Rita indima. Wakaikumaka sabowazi. Afanya na makolo Boaz. Wakalakushala mukaji wa Bowazi. Atika ni mwasi ya Boaz. Elelu. Pelelo. Jilo lweji. Poko yo. Wetu Bowaza. Yiso Boaz na miso. Yesu Kristo. Eza Jésus Christ. Tukumaka sa Yesu. Tozana makolo. Yesu twakwila. Yesu lobela biso. Twambile mukenji weba. Lobela biso makani.
Twambila menjieba. Jilolo jalelo. Zambi wa mujulu. Michi metu bien disposé. Wakuku recevoir. Wakadi Jean-Baptiste. Wemeni esprit d'Élie. Pour préparer un peuple bien disposé. Michi metu bien disposé. Wakuku recevoir jilolo. Tuwa kuila. Obukolo banyuma mwimpe. Tuwa sakijila. Tolo bibion sunu gonji tabuja. Mojine da Yesu. Tetu monsini tuamba amen. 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 Tuta chikashi kobola bikola bwa Yesu. Eta maboko makasi bakisa milolo. Eta milolo makasi milolo. Tuji mu fête. Tozana kati ya feti. À la fête comme à la fête. Na feti neti na feti. Baji mu fête ba tuta bikashi ba kobola bikola. Na bazana feti babeta mololo. Ozo telema, ozo yula, ozo yula. Ozo beta mololo makasi, ozo yula. Baji réellement. Baji réellement. Baba bazapenza. Mu dédicace. Na kati ya dédicace. Réellement, je dis bien réellement. Baba bazapana bosolo. Bikala mu célébration. Baba kati ya bosanzola. Bamba amène misangu isato et après bateau de bikashi. Ozo ba amen, ozo beta moko makasi. Merci beaucoup. Atondo mingi. Zamba mujolo anu benesha. Zamba pambola yo. Zamba mujolo anu benesha. Zamba pambola bino. Zamba mujolo anu benesha. Zamba pambola bino. Jimamula zamba mujolo anu benesha. Zamba lola pambola La bino. bénédiction c'est la parole. Li pamboli esa liloba. Jimula bwa kwambile muntu mwele kumu benesha jilolwechi. Na yeko pambola mutu moko na pokwa lelo. Jimubwela munde kakumbushima ya 23h. Na koti na pepo na mujima ina ngonga 23h. Mufika ku Kinshasa mu 1h30 du matin. Na komi na Kinshasa na 1h30. Jimula bwa kwakula mwoku mwehel. Na yepo na kolobaka liloba moko. Wakubenesha muntu mwehel. Pona ko pambola moto moko. Ikala muntu au jukoko. Soki moto ngwa sa. Zamba mujulu akubenesha. Zamba lola apambola yo. Soki zayo ko beta mololo makasi. Bikwenske la selon jita bouja jeba. Pali sabeto sali. Merci beaucoup. Atondo mingi. Merci beaucoup. Kumpala kwa maluos. Yambo makambo nyonso. Avant kukangula Bible. Yambo kofungola Biblia. Jimbe na shanzamba mujulu. Na pamboli zamba lola. Wakutabusha tusangila mwabeu. Pona kondima tosangana awa. Mon 103 réveil. Na centre bolamuki. Nizamba kutulama mundeka. Zamba bateli biso na pepo. Watujata makasa mu Kinshasa. Foto ni ata makolo na Kinshasa. Zambi eu. Zamboyo. Angata butumbe. Akumama. Tubeneshe aussi mulu mwa yero. Tuzo pambola pe wombu na Nzambe. Muntu wa Nzambi. Moto na Nzambe. Muntu wa Nzambi. Moto na Nzambe. Muntu wa yero. Oyo moto na Yawe. Mwela manyi wa Nzambi. Mopakola mina Nzambe. Mubikila kuji Nzambi. Oyo Nzambe abenga. Mukana muji Nzambi muteka bwalu bwa Nzambi. Monoko wapi Nzambe ache loko ya Nzambe. Muntu wa ngasa. Moto ngolu. Ambassadeur wa yero. Motinda mina nkolo. Messager wa Nzambi. Motinda mina Nzambe. Yonsi binyi telebi. Makombo yonso nazo tanga oyo. Wakuku préparer. Eza pona ko bongisa yo. Unyumano kumuni musu kutele muntu kampana. Omoni bete na ina tanga komba moto moko. Wo réagir ni continuer. Yoso ko bandi ko réagir na ko koba. Jingambane. Na lobi boye. Jimbe nesha muntu wa Nzambi. Nazo pambola moto na Nzambe. Mwela manyi wa Nzambi. Mopakola mi na Nzambe. Ambassadeur wa Nzambi. Mosaleli na Nzambe. Messager wa Nzambi. Motindami na Nzambe. Chihuiji cha Nzambi. Wana zanguya ya Nzambe. Bombardier de l'évangile. Wapenda beti sanga bakake ya Vraiment. Mukana muji jampa, muji bukola, muji miracle, mukana mwa. Monoko eza na lipa, eza na nguya, eza na bikamwa. Yes. Dingamba ni njimbe neshe muntu wa Nzambi. Nalabi na pambo ni moto na Nzambe. Janu ngambulula. Nazo bandela kaka. Tona ji muntu ambekele u reagir. Si
moto suka ko réagir. Jimbenesha mulu mwa yero. Nazo pambola mobalo ya yawe. Mwela manyi wa Nzambi. Mopakola mina Nzambe. Ambassadeur wa Nzambi. Mosale mina Nzambe. Messager wa Nzambi. Motinda mina Nzambe. Muntu ini bwalu wa Nzambi mukana mwenda. Moto wazale loko Nzambe na monoko. Ujini ngasu wa Nzambi. Azana ngolu na Nzambe. Nakutela. Nazo tanga kombo na ye. Wakunemekibwa. Yakopesa botosi. Evangeliste. Mopalanganisi Kapunji walesa. Kapundi walesa. Zaba mujulu. Zaba lola. Mupenesha. Apambola ye. Ya. Toyoki maboko te. Ya. Glory, glory, glory. Ya. Glory, glory, glory. Ya. Glory, glory. Merci beaucoup. Matondo mingi. Nitusomba yange. Tokoki kovanda. Numaine tujimu fête. Bwebwete tuna kata fête. Tujimu célébration. Pena kata célébration. Mujanu jisanka. Ezaka ne sengo. Mujanu tuseku. Kaka koseka. Mujimianda ni milengela. Kaka makambo kitoko. Parce que tujimu fête. Po tuna kata fête. Tubenesha Eva Claude Kabunji walesa. To pamboli mo panti sango Eva Claude Kabundi. Wa mujimu munena. Kona mosala monene. Ujimu kachimwa kukwata. Waza na kata kusala. À travers le monde. Na mokili mobimba. Ni monument ujumweka la mwenza. Pena monument oya sali. Ça vraiment c'est un bijou. O penzeza monene bijou. Si on peut exagérer, on peut dire que tout est toujours en or. Tout est en or. Ce qui te rôle, qui te rôle, oh nyon c'est ça wolo na wolo. Wakwenza bijou. Pona ko sala bijou. Ni mujimune no juenza à travers le monde. Je suis précis à travers le monde. Mosala nyon osa mokili mbimba na zola na mokili mobimba. Et puis kutusangisha aussi ku célébration munena wa dédicace wa temple. Kusangisa biso na molulu monene ya dédicace ya temple. Zamba mujulu atamba kumubeneshi. Zambalola apambola emingi. Jiji ngakula jiji ni bukole jiji nzamba zamba atamba kumubeneshi. Lilo banazolo ba ezana nguya eosa makambo zambalola apambola ekoleka. Tuitubeneshe aussi. Tuzo pambola pe. Bono ba Yehova jimusal. Bilombe ya yawe bazana kate sika oyo. Baluma ba Yehova bambe bazambi. Basali ya Nzambe. Et puis mon kati mwaji mwana mukulu mposi wa communauté wa sec. Penazo na pe paka ya communauté ya sec. Apôtre Emmanuel Mbuyi Kalala. Thomas Emmanuel Mbuyi Kalala. Ujingela moyi. Nazo pesa embote. Bantu bakwende ni jifu ngondu jikumi. Bato batambola ki penda na zemi. Bakulela communauté wa sec. Pona ko bota sec. Jimbenesha présence wenda. Na pamboli bozali samina. Jimbenesha bambi bonso bajimu sal. Na pamboli basanza manyoso bozana kati. Zamba mujulu anu benesha. Zamba lola apambola bino. Jimbenesha ba invité betu bons. Na pamboli ba bianga minyonso. Ba fumante yonsu ina ya bulaba. E ba uti na 4 coins ya mabele. Bajibika la présence mosal. Ba bazana kati ya salo yo. Zamba mujulu anu benesha. Zamba lola apambola bino. Jimbenesha kuche yonsu ya église. Na pamboli masanga nyonso église. Ba kwate mujimu mwambe zamba mujulu anu benesha. Ba bazosala mosala zamba pambola bino. Et puis zamba mujulu abenesha église mujima. Pe zamba lola apambola Angata jibenesha. Yambali pamboli mujina da Yesu na Kristo. kombo na Yesu Kristo. Avant wakuita kumukenjo ajilolweji. Yambo ya kolekanalite ya poko lelo. Eva Claude otomini tujimu célébration. Mo parenti sango Claude na bitoza na kati ya molulu ya Mu célébration muji kuimba. na kati ya kosepela ko yembe zalaka. Muji kusambila. Ko sambele zalaka. Muji ma témoignage. Matato le zalaka. Muji aussi jijanzan. Ilo banzambe pe zalaka. Dis-moi quoi ajouter aussi quelques points ku témoignage. Na koba kisabe matona moke na matato. Avant d'être kunzuru la Bible. Ya moto funga na Biblia. Bajabushewa Eva Claude Kabunji walesa. Ya solo Eva Claude Kabundi walesa. Uji muntu wa Nzambi. Asa moto na Nzambe. Dingalukile bakumubenesha aussi. Nazola pona ko pambola epe. Pour reconnaître aussi ce qu'on a fait dans sa vie. Pona ekaniselo akaniselo to sala bomo ina ye. Kimbwa lubukesa to. Eza petete. Pour reconnaître. Kokanisa. Wani muntu kampanda mungede aussi mufiwanya mu ministère. Pete moto songo la sunganga bomo ina ngapela Kimbwa lubukesa to. Eza likama mokete. Jimubeleshe bwa lwe. Na pambole pona ekaniselo wana. Mais ndiko muntu wakubatu banya kroku mujinzambi mwevolwe ni Eva Claude. Nazana kati ya bato ba yeba mondenge Zambe azosala mosala. Jimani ngala ngakula tu point to kesi kwa point ngakula
au fil du jour. Na koloma matona moke musu na kolobata na sima mukolo. Wa question watan wetu. Pona likamantango na biso. Eva Claude Kabundu Walesa. Eva Claude Kabundi Walesa. Malo no mwana wenza pinjeo. Makambozo mona zo sasi ko. Mutu ajija kukale. Abanyango utakala. Toko mwana mukachi mwa église. To mona kina kata lingomba. Zambi mutakula. Zamba telemisi. Umwesha moyi munene wa jinanga. Apesi motema monene ya bolingo. Unanga zambi bikola. Alinga kanzambe mingi. Toku remarke jinangi. Beko mona bolingo yo. Kiji jinanga ja kumishikuto. Eza bolingo abibebo kakate. Jinanga ja muchenzeji. Bolingo na misala. Wakatamba kunanga zambi kutamba bintu byonso. Alinga kinzambe koleka biloko nyonso. Wakalamata nzambi. Akangama ke pa nzambe. Mujisanka. Na esengo. Mumaluma kole. Na makamo makasi. Opwe wani mwanenda mufumula alhash. Kine komi na mwana na ya kufia lali na se. Bato bajenga ni miaji. Bato bazo lela lela. Mwana Eva Claude Kabundu Walesa. Na mwana Eva Claude Kabundi Walesa. Ujuka bwa kwimbila nzambi. Atelemi pona koyembela nzambe. Wambula mujimba. Azwi lokombe na ye. Mujimba mukese muhehela kubu mujimba munene vu wambula. Eza lokombe monene abana komema. Wimbila nzambi. Azo yembela nzambe. Bato bonso bo surpris. Bato nyonso basutuki. Chikondo chitu bato bachila miaji. Na tango bato balelaka. Bato bunguluka hash. Bato bazo baluka na mukula. Yeye wimbila nzambi. Yazo yembela nzambe. Pour comprendre. To sosona kibwete. Wani munanga nzambi. Alingi nzambe. Wakujuke ni jinangechi. Atelemi na bolingo yo. Wimbila nzambi. Wale bilamba bya valeur. Azo yembela nzambe. Azo bebisa bilamba ya motuya. Wambula mujimbu teka jikaya. Azo lokomba chena lipeka. Wimba. Azo yemba. Na shimumunye. Atana moi. Na shamumfula. Atana mbula. Wimbila nzambi. Azo yembela nzambe. Joji nangechi. Bolingo yango. Jakumusaka bwani zambe mwambika don puissant wa libéralité. Et pesa kibwete nzamba tondi sie na nguya penza akokaba. Et puis Eva wami mwabe bwani témoignage batu muka sheto. Alors ibwete awa matato liba bomba kayango te. Zamba kumwesha don puissant wa libéralité. Zamba pesa nguya makasi akokaba. Ufile mujinda, ufile jilo. Azo pesa na tongo, azo pesa na poko. Si les gens sont sincères, soki bato bakana bosembo. bayicha ku reconnaître. Bako yeba. Bwani wajabushwa. Bwete za solo. Eva ujini don wa puissant wa libéralité. Eva zana penza likabo ya kokaba. Ki frange yani. Eza mbongo ufila azo pesa ki nuvuni bintu biula muzu biula hambelo no. Eza teka ina biloko etoni libanda pe na kati. Me moyi motema chichi fila kim bintu to moyi biloko te ezo pesa motema nde ezo pesa. Ufila azo pesa mashini wabanya mituka azo kaba toni lelo china wabanya kuneku kino lelo azo kaba awa bantu batemwe mwabeu banzenge neke bazali awa parcelle wabanya mapango azo teka bilamba wabanya bilamba azo kaba wambulisha bantu azo sunga bato mu catégorie cause na lolenge nyonso et toko mene bwaja bushwa tomona kibete ya solo zamba mujulu zamba lola mumubikila abengi ye mumweshe chieji apese likabo puissant à libéralité yanguye akokaba si nous reconnaître bwa soko kanisa likambo tota chikashi kobola bikola bwa beta mololo soko ndima yango. Eva Claude Kabundi Walesa. Eva Claude Kabundi Walesa. Zamba kumwesha moyo wa milombu. Zamba pesie motema ya losambo. Lele fruit ya milombu. Obozo mona lelo za bambuma ya losambo. Kutumaji mention à prière. Eza na ba epimelo ya losambo. Bato yo prier mu bitamba. Bato bazo samba na Ani kumukuna. To pe na bangomba. Kajuma na muntu bwana mushu mwa bulala. Omoni moto akoti na se ambetu. Usambi na mushu mwa bulala. Azo bondele na se ambetu. Wameni nzambi. Alabi nzambe. Kuyimweza shibe mushu mwa bulala yo. Soko salite bomanga na se ambetu. Fi wa prière. Bomo ya losambo. Lelo. Kuji fruit. Eza mbuma. Wa moyo wa masambila. Eza mbuma pensa ya Zamba mojolo amupenesha. Zamba lola apambola ye. Eva Claude Kabundi Walesa. Eva Claude Kabundi Walesa. Tokumona mujijuka jenda. Tomona kitangwa telemaki. Mwekala muntu wa jitabuja. Azalaki moto kondima. Jitabuja jikole. Kondima ya makasi. Kutuma kwa courage ya Nzambe. Eza na bampifo msu ya Nzambe. Kutuma kwa dimension ya Nzambe. Eza na ba dimension msu ya Nzambe. Umona muntu weshana rendez-vous ni un kacher. Omoni moto azo pesa kacher rendez-vous. Wamini kacher ujuenda kane bikola mumbujimaye. Alabi kacher yozo dondo amingi na mais même njim prêcher Nzambe ujini moyo. Azo te Nzambe sana bomo. Makelela Lobby. Tuiba sukumanyi.
Ou bien c'est Satan qui dit bukol. Ani nzambe qui dit bukol. Yakadi spectacle. Mon bintu en public. Kachere wakaya. Chete lejene dienda to. Kwenza cérémonie butuku bushim. Kujilaba mampemba hambiji. Musiga mionji muchimono. Eva wakala mwabao. Baite sere bimana jinsambu. Aba bimana jinsambu. Allez kachera. Ou doit convoquer. Et c'était en public. C'était vraiment dimension. Ou invoquer. Tout le monde est va ou touka. Ou tangila kuji kache. Voilà, j'ai déjà dit d'ambasser. Dès que tout le monde va reculer, toi, mais tout le monde va avancer. Où tu vas avancer. Et où tu concentrer. On a la chance. Wambane. Au nom de Jésus. Caché du tout âge. Neutralisé. Ujuka. Eva mukwata. Kuchanza. Umweje mu mashini. Chibingu chijila. Yesu. Jina jabukola. Jésus. Kombo etonda nguya. Soko yeba kabelo beti. Ololo pona kombo Jésus. Oui, quelque part. Vous-même, oui, quelque part. Mutela, mushindu, tubatela. Babela kwa Samuel ku kote hapo. Mbele bacheke tulikolo kote wa. Kati mwapeo. Awa. Unjintela. Moto nazotanga. Unjukela kutela. Nazongela tak. Unjintela. Wana zotanga kombo. Pokuye ku Jerusalem. Na Jerusalem. Lukita luenda. Nakunda na ye. Luchimonda mutu. Eza pamba. Jenda jina. Yesu Kristo ku Nazareth. Jésus Christ de Nazareth. Frère. Oh, Zambi ujikoko. Zamba sali. Et va vous démontrer en public. Et va tell you ni monsieur abato. Wani Zambi uji puissant. Wete Zamba zana nguya. Na joni ka problème. Atoza ni kambo. Kudute to. Kocha tembe. Zambi uji kwese le miracle. Zamba osalo bikamo. Koku muna mala munda maeva. Tomoni makamona kata mosali anza. Aisombela hashi. Vanda na vanda. Malo atoko ni munda maeva. Un homme de foi. Moto kondima. On peut dire qu'il est géant dans la foi. C'est une déclaration puissante. C'est un homme de foi. Vous avez confiance? Vous avez confiance? Tu m'en as écouté beaucoup de Janzan. Merci. Tu m'en as écouté beaucoup de Janzan. Tu dis mou des chroniques. Ancien Testament ou bien Ancienne Alliance. Des chroniques chapitre 800. Verset nous lisons Chronique, chapitre 6, à partir du 14e verset. 41 à 42. Nous lisons 2 Chroniques 6, 41 à 42, au nom de Jésus. Amen. Maintenant, Sikawa, Éternel Dieu, lève-toi, Telema, viens à ton lieu de repos. Toi et l'arche de ta majesté. Que tes sacrificateurs, Éternel Dieu, soient revêtus de salut. Et que tes bien-aimés jouissent du bonheur. Éternel Dieu, ne repousse pas ton oin. Souviens-toi des grâces accordées à David, ton serviteur, parole du Seigneur. Somba hanche.
Il m'a encore ajouté référence Mibit. Nakoba sa référence ya mibale. Jean, évangile selon Jean, chapitre 14e. Okanda Yohane mokapo azomi na mine. Verset de Nomisa Mutoni Jimwanda Mokulu. 16e, Tony Kujiku Mwanda Mokulu. Verset 16 jusqu'à 18. Nous lisons. Non. Beaucoup gagner ta kete tubana tuni kabalo kumbanza. Tokotanga na bandako. Tuji mu fête munena wa dédicace wa temple. Tozana kati ya fête monene ya dédicace ya temple. Wa centre wa réveil. Ya centre de réveil. Fête munena fête monene. Bwana tout le monde malo jinzambi mweze dans peu de temps. Poto somona makambo zamba sai na mwa tango moke. Wa kwenze dimension ya temple eu. Mpona kosala lenge ya temple oyo. Vraiment echi lusolo nzambe. Oyo zamba wana nzambe. Tujibona baku célébrer. Tuyepona ko sanzola. Tujibona baku sanka. Tuyepona ko sepela. Mais muji sankam. Na kata esengo wana. Mu célébration mu fête. Na kata masanzo ina fête. Tu vas que partager aussi Djanzan. Tolingi pe toka bwa liloba na nzambe. Muji ma témoignage, ya jiko série témoignage. Lokola matato lezali. Tuje tumwimbila, tuje tusambila. Tozo yembela, tozo bondela. Tutenze miande ya bonyi. Tozo sala makambo ebele. Mais aussi tuje autour wa parole. Beli susu toza nzinga nzinga liloba. Dimuso kwa kule dans peu de temps et après tu vas que sambila. Na lingi koloba na tango moke na sima to bondela. Tjaba tjesi muso kwa kule chichamba se. Mama likambo ezali. La présence de Dieu Bozali sami ensemble. Et son impact. La présence de Dieu et son impact. Verset yitwabaji. Verset totangi. Solomon ujuweza jisambi. Salomon adosala lo sambo. Mumana kwasa tempelo. Esi atongi tempelo. Uvata tuenda Davini mwa kwasa. O tata Dawidi alinga ko sala. Zani kakwita bujini David tatuenda asa temple. Zamba ni makite tata ni Dawidi atonga tempelo. Walu chikondo cha bukalenga bwenda chika chikondo cha vita wakajini mashugubya. Wete na tango bokonza zaki moto bitu wapata na makina na maboko. Mekulo kwenza Solomon grâce. Zamba sali Salomon ngolu. Et puis Solomon mwikala muna mu condition compliquée. Pe Salomon babate na kina lolenge moko ya passe. Mais malgré dimension aji. Atako dimension wana. Zambu jusungula Solomon. Zamba poni Salomon. Wakumwa shilansu. Kweta tongele ndako. Jinka muna parenthèse. Azo fongo na maboko. Zambi wa mujulu. Zamba lola. Qui nous tenir compte. Atala kate. Wa source. Lisiba. Uji muhatu kila. Oyo utela. Uji muhatu mu façon campagne. Topo ulbima na lolenge moko bo. Uji mufika habuloba. Ololenge okomela. Zambi kino tala bionso habito. Zamba tala kanyo so. Mais zambi jutangila. Zamba zota. Pour mission. Mission. Uji mukala mukohesh. Oya pesio. Come on, daddy. Zamba busam. Zamba pambola. Uji solo Solomon. Aponi Salomon. Wakumwa shila temple. Kweta tongele tempelo. Solomon na kwasa nzubu mushikije. Salomon tonginda kwa silisi. Muteka bintu byonso hamwaba wabi. Atie loko nyonso ne sika na yango. Muteka bulongo mu tempelo. Atie ordre na kata temple. Chintu chonso hamwaba wachi. Loko nyonso ne sika na yango. Arche hamwaba wem. Sanduku ne sika na yango. Hôtel de parfum hamwaba wem. Hôtel de parfum ne sika na yango. Table de paix de propos hamwaba wem. Table de paix de propos ne sika na yango. Les 7 chandeliers hamwaba wem. Ces chandeliers ne sika na yango. Qui va derrière hamwaba wem. Qui viendrait na sika na yango. Hôtel derrière hamwaba wem. Hôtel ya ne sika na yango. Mumana kwasa kujiki. Esi atongia silisi. Ujuto bino hash. Afuka minase. Ujwele bien secours. Atia bako dikolo. Wa kwese jisambi. Pona ko salo sambo. Qui verse yuto baje. Le verset otangi. Teleje jakula ja Solomon. Yoka maloba Salomon. Ujomeni. Alobi. Maintenant. Sikoyo. Wachende la nzambi. Hoya sekon zambe. Juka. Telema. Loi. Yaka. Mwabe bakwikishila. Mesika na bopemi. Wewa. Yo. Kuluka yeba to. Koya yo mokote. Wewa. Yo. Ni musheto chungichi. Na sanduko mibeko. Abana wakumpana. Wani kama liboso. Wali bwipichi. Ngabibale. Bayiji beba. Bakwiji. Basali na yo balobi. Bavwale bilamba. Balata bilamba. Kibika yikiba ni bilamba. Tobika ni bilamba. Bazanga bilamba te balata bilamba. Bilamba bya luhambu. Bilamba ya lokumu. Ni bananyi wa beba. Pena bya linga mina yo. Bana beba. Bana na yo. Zambi mujulu. Zamba lola. Basanka. Basepela. Baji réjouir. Basepela. Bikale mu bonheur. Baza na kate sengo. Uju tela malo sa tu mu prier. Atangi biloko bisato na losam. Wali wakumpana. Eloko liboso. Maintenant. Sikoy. Chika la parenthèse. Nazo funa parenthèse. Mais mon problème, Likambananga. c'est la présence de Dieu et son impact. Eza bozali semanza me pe o yamwe kosa. Parenthèse maintenant. Sikoy. Maintenant. Sikoyo. Ngashi uzubu ngashiki. Na tonginda kuna silis. Maintenant. Sikoyo. Ngati bitu su mu ordre. Na che biloko nyonso ne sika na. Comme on l'a fait ici. Yeto sali awa. Bijimuo. Eza na kati ya wolo. Jimwana wo. Ezongela. Jimwana pote. Na soma na kito
Dis-moi na bintu bidi ordre. Dis-moi na protocole. Dis-moi na ba orchestre. Dis-moi na bintu bionso. Dis-moi tous en place. Mais maintenant. Mais maintenant. Tirons la parenthèse. Le président français. Le président français. François Hollande. Il avait dit à un certain moment dans son discours, l'avenir de la France, c'est maintenant. L'avenir de la France, c'est maintenant. Ton avenir, c'est maintenant. Avenir au centre de réveil, c'est maintenant. Oui, moi, je vais progresser. Maintenant, l'avenir de la France, c'est maintenant. Le présent prépare l'avenir. Jésus dit à Marthe. Marthe, je t'ai dit, si tu crois, tu verras. Si tu crois maintenant, tu verras la gloire. Crois maintenant. Le présent prépare l'avenir. Maintenant. Il a concentré sur le web. Voilà venir web. Bonheur web. Élévation web. Bénédiction web. C'est maintenant. À venir au centre de réveil. C'est maintenant. Oui, moi, c'est un avenir qui est le meilleur. Moi, c'est une salle à quoi c'est le mal. Tout tu caché la cagoule de l'envoyer. Maintenant. Nashiki chimujimos. Nashin tempelo. Bitu bios homabuad. Nateki ordre. Mais maintenant. Dieu subit moins Z. Pourquoi tu as valeur? Descends maintenant. Descends maintenant. Viens maintenant. Et puis, Haji Solomon Okula, il dit, l'éternel, éternel Dieu. Vous me maniez dimension d'ensemble. Éternel Dieu. Aujourd'hui, j'ai prié rien. Il y a dédicace à table pour ben Shabana Bazan. Mukana mwendu du hotule ji. Éternel Dieu. Éternel c'est qui? Éternel c'est Elohim. Éternel, c'est l'esprit éternel. Éternel, c'est Melchizedek. Quel toi je matuku? Éternel. Dieu ou dit éternel. Éternel Dieu. Dieu c'est-à-dire l'objet d'adoration. Je t'adore aujourd'hui parce que toi, seul, tu es éternel. Pourquoi le monde éternel il y a seulement un seul qui est éternel. C'est éternel Dieu. Yes. Vous savez, Yes. ne nous pas ni espion et le wa adoration. Zambi wa mujul ujuku élevé davantage. Soko bani makambo. Na esprit akonguma mena zambe. Zamba lola akomatiso lisusu. Élève le Seigneur. Netolankolo. Tu me sens pincher. Na ningisi koi. Tu caches chef. Maboko. Quand tu le keba. Mololo. Kajou le ya. Ok, le message Jésus. Maboko na yo. Mololo na yo. Ozo pepa ba drapeau. Pepa. Élève l'éternel. Élève Dieu. Il mérite notre adoration ce soir. Takwada jukwa bujin. Qui déjà partout. Mouche moi Djiba. Djiba comme songila. C'est le nom. Ce nom là. C'est le nom de Jésus-Christ de Nazareth.
Azaye moko. Oya seko. Éternel Dieu. Oya seko ça. Éternel Dieu. Oya seko ça. Maintenant. Sikoy. Welcome Dieu. Kita sikoy. On va prier en Solomon. Yokali prière en Solomon. Ça bien c'est quoi déplacement? Zambe ningana na. Tu m'as dit tu l'unzubu web. Na bilo les andaku na yo. Zubu demere web. Wa les andaku va. Kali singa kwa shidizu. Na tongelo ndaku. Par la grâce. Na tongelo na ngolu. Chibon kumbani ba kwa sanzu. Na kokeki te kotonga. Mais du moment c'est que le salue. Na tongelo na ngolu na. Kwa ni kwa déplacement. Oko ningana te. Est-ce que déplacement? Est-ce que ningana te? Est-ce que déplacement? Oko ningana te. Chinga kula. Na solo ba. Jilo alweji. Ça est ce déplacement. Samba ko ningana. Azoningana lelo. Azoningana lelo. Jinga la parenthèse. Ado font la parenthèse. Bakunyenga bintu byonsu. Babo tolo biloko nyonso. Bakushila nzambe. Batikelo nzambe. Bo bakunyenga bintu byonsu. Soki babo tolo biloko nyonso. Bakushila nzambe. Batikelo nzambe. Kimba kunyenga chintu to. Babo tolo eloko te. Walu nzambe. Pwete nzambe. C'est une source. Azandi siba. Intarissable. Lizibe kaukakate. Unité de production. Viens maintenant. Yaka sikoyo. Descends maintenant. Kita sikoyo. Est-ce que déplacement web? Ningana na lombo. Quand nous ko kumwa bewani. Yozo yawa. Chilo alweji. Pourquoi lelo? Si même Dieu peut circuler partout. Soki na bakota wala bisika. Chinga milombo yani. Na do senga. Dieu. Zambe. Maintenant. Sikoyo. Descends ici. Yaka awa. Yaka awa. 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 We mwita buja mwela luchibi. Ujumba luchitu kumwa yukweba. Soko ndimi. Obetika mololo. Mololo kaka. Eloke koto salema. Mololo. Eloke koto salema. Maintenant. Mololo azokita. Aïe aïe aïe. Azokita. Aïe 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 aïe. Aboko. Aïe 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 aïe. Mololo. C'est une célébration. Mais c'est une fête. Frère, je t'informe. Tout le monde fête, frère. Tout le monde célébration. Tout le monde dit sanka. Tout le monde retard. Ah, doit avancer. Maintenant, descends Dieu. Maintenant. Pourquoi je dis descends maintenant? On a dépensé des millions. Des millions ici. Nakafika mwa benze mujimu putu ni munda munyi ni bansonga kaji benze mujimu nakoma kia ba osala mosala putu kino na moyi zambia mujimu zambia mujimu zambe bakwashi dinzubu batongelo ndako mona nzubu tala ndako zubu nyeye ndako ya ngoyo mona temple nyeye tala temple ya ngoyo maintenant sikoyo viens yaka Éternel Dieu. Éternel Dieu. Salomon. Wakamanyene. Si Dieu qui nous descende, tout ce qu'on a fait comme travail, c'est un travail fait. Seigneur, Kolo, descends maintenant. Changer de mère web. Pasteur. Taper à côté. Pasteur, Dieu omniprésent. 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 Quand tu vois Dieu Akita awa. Akita. Asomba mwapeo. Avandawa. Zambi. Kinjabuluto. Azazabolote. Jabuluto est sa promenade. Zabolatambo la katambo. Mais Dieu. Zambi. Il est omniprésent. Azalakatambo. Na chudimi kwa bunyamba. Ataka na kibisika. Milombu yani. Ikela kabichi mwapeo. Aume la pe awa. Enze temere mwapeo. Toi quoi on a dépensé beaucoup d'argent. Des millions et des millions. D'ailleurs quelque part on peut dire merci Seigneur. Parce que nous tout nous faisons moi beut. Parce que nous quoi qui moi le bouquet c'est un combat. Mon tout n'a qui me fait moi beut. Zubu wajik. Zabe ngataboto. Mais maintenant descends. Descends Seigneur. Ya. Kutuma moja masoko imoku progresser une prédication boni tusambila. Nazoka dimension ko progresser na prédication ni to sambela. Mo ni dimension to sambela. Nazoka posa to sambela. Zam froko lu singa kulu na shika kesi. Zamba azli misanga muke. Descends maintenant. Kita sikoyo.
la parenthèse après. Nazo funga la parenthèse. Et puis nous quoi? Alors bien lisusu boy. Ba les sacrificateurs. Banganga nzambe tope basali na yo. Bikala revêtu ni salut. Balati sama na lobiko. Bikala ba voilà bilamba. Balata bilamba. Oui ou du coup tu vas descendre. Yoko kita. Mais pas kuijibeba. Basali na yo. Qu'il soit revêtu. Balati sama. Ni salut. Na lobiko. C'est-à-dire. Nikoloba. Ba kuijibeba. Basali na yo. Bikala ni mukenji. Bata na malo. Walu handu. Ya lobiko. Dis-nous sur la parenthèse. Nazo funga la parenthèse. Dans ce monde. Na mokilio. S'il y a des messages. Ce qui est dans Matthieu. Je ne sais pas, message du début, message de la fin, n'importe quel message. Message nyonso ya ebandeli ya suka. Ma message was. Basango nyonso. Adini toujours une de ke. Et dans ebandeli pe suka. Mais quand message à Mohel. Ezana sango moko. Adi éternel. Ezaka seko. C'est le message. Eza sango. Tu salues. Ya lobiko. Comment? Esi la gâté. Message. Sango. À salut. Ya lobiko. D'ailleurs, je vous informe. Nazo ebisabino. Toute la Bible. Biblia mobimba. Où Dieu révélé. Ezo fungo. Plan à salut. Ezo fungo la lobiko. Toute la Bible. Biblia mobimba. Bible dit non kubianza. Biblia zana na maboko. C'est un plan du salut de Dieu. Ezali lobiko ya nzambe. C'est depuis l'éternité. Uta seko. Où Jésus. Oh yes. Était comme un agneau immolé depuis l'éternité. Uta seko azalaki mwana mpato. C'est un message éternel. Eza sango ya seko. Message éternel à salut. Sango ya seko lobiko. Souci wanzambe souci kai. Posto na nzambe eza posani. Kodi miako isatu. Eza malobi sa. Wana comprendre. Ya liboso. Sauver quelqu'un. Kobikisa moto. Pour kwikala nene. Poazala na ye. Wana bibiji. Ya mibale. Marcher avec lui. Kotambola na moto. Wana bisatu. Ya misatu. Kumboje mu destiné. Koko ete na kada destiné. Mu destiné. Na destiné. Sauver. Kobikisa. Marcher. Kotambola. Et destiné. Pe destiné. Ouais. Alléluia. Amen. Dis-moi sur la parenthèse. Nazo fonga la parenthèse. Hikala chota cheb. Soki libota na yo. Hikala chabulu. Soki zabolo. Moko destiné kumbalere. Abongisa no ba passe. Jinamini malere kina kuko atoto. Na lobi pasi. Eko simba yo te. Mais destiné web. Lobi na yo. Ou dit destinée glorieuse. Eza ya kembo. Parce que tu es sauvé par Dieu. Nazo fonga na nzambe. Tangile Joseph. Na Joseph. Ouvre-moi que la destinée. Ana benga maki. Pour gloire. Na kembo. Malgré prison. Atako boloko. Malgré couchant domestique. Atako tika na boyi. Malgré citerne. Atako libulu. Non seulement étape. Nyonso ki bitape. Pour coucher mon destinée. Pour akoma na destiné. Woman mon vie web. Omena bobo ina yo. Mano makola kuheta. Makoma kati Ku paniquer to. kolenga. Kujishiba yeto. Komi boma. Maladie à loi. Makambezo ya. Escalier. Wewe kupanda. Wewe kumweneka. O mato. O mata. O mona na miso ya bato. Qui ni chance parce que tu mou célébration. Nazo terme pour toi na kata célébration. Qui prêche c'est que tu mou célébration. Nazo terme nazo seka. Woman mala tout mon vie web. Omuni makambo na bongo. Kuleka jinsabi to. Kotika nzambe te. Na loi ou. Eye. Adi a loi. Ezoya. Beaucoup précipité. Kweti Ba wala mu destinée glorieuse. O kota la destinée ya kembo. Ba kuidi beba bikala ba voilà bilamba bia lohan. Basali na yo, baleta na bilamba ya lokumu ya Nous tous les serviteurs de Dieu. Biso basala za. Zai mutu bikila. Zamba bengi yo. Bwani bantu bikala sauvé. Kwete batuba bikisa. Bantu bikala béni. Batuba pambola. C'est ce qu'on appelle le plein évangile. Ya wabe évangile a mobimba. C'est ça la croix de Jésus. On est kulusu ya Yesu. Bantu bikala guéri. Batuba bika. Bantu bikala délivré. Batuba kangola. Bantu bikala sauvé. Batuba bikisa. C'est ça le résumé du salut, c'est la croix de Jésus. Ya ngone kulusu ya Yesu. Bantu bikala revêtu ni mukenjo wa salut. Basali na yo balanisama na maloba Bolu wisatu. Ya misatu. Chisamba chieba. Ekolo na yo. Chidirejini mu bonheur. Esepela euvana Zambi wa mujulu. Zamba lola. Woji mutu mujini njata makasa mwabe. Oni minene tamakolo na nga. Mina uji niela bana banzambia. Bila keni mabeli kola. Mina uyo sunguka mujino ta Yesu. Elongwa nyonso na kombo na Yesu. Bana banzambia. Bana nzambo. Bonsu. Bango nyonso. Babwele mu bonheur. Bakota na kati ya sengo. Wela mu bonheur. Kota na sengo. Wela mu bonheur. Kota na sengo. Wela mu élévation. Kota na komata. Nous prospérons à tous ces gars. Kene liboso na makambo Nous nyonso. nous change bantu intouchable. Boza na bato Ouais basimba. moi ta bouger le chibingo chikola. Soko ni bote mololo makasi. Boza moto basimba kate. Viens. Que Dieu te bénisse. Merci beaucoup. Que Dieu te bénisse. Merci beaucoup. Maintenant viens. Siko yaka. On va Moudi Salomon viens. Salomon Toi yaka. Et lâche. Yo na sanduku. Kulunka yeba nzambi. Nzambe koya yo mokote. Wewe ni ash. Yo na sanduku.
nami ni susi wa nzambe nabi susi ya nzambe mwakusomba ni muntu eza ya kovanda na moto mwakwikala muntu ikala mu presence wenda moto aza na kati ya présence na ye presence wakashimija Adam neva mu jardin d'Eden présence ada na eva bukute na jardin d'Eden nzambe akatajo ndukeba muntu nzambe azoluka moto wala muntu mufuka chifanyi chande yeye moto akelemi na lilingi na ye nzambe ndukeba muntu nzambe azoluka moto kuliko jula Moïse atelemisi Mose comme ngezi la tabernacle saelanga temple kibalo kumbala kuji tabernacle eza na tabernacle kuji temple eza na temple kuji Jésus eza na et Yesu puis kuji chrétien eza pe na mokristo malo anai makawa mine brosser rapidement tokemba Moïse Mose ngashi la tabernacle tongelanga emba jimusi kuhabite nangina vanda ni chisamba chani ne ekolo nanga jimusi kuikala présent nazala ntango nyonso baji mu désert baza na kati ya mu esobe désert mu jimalo apunyi desert makambo eza ebele kupala kwa buku jimvita liboso na bango bitumba eza kuhabisani kebininza ni babaluisha bikolo mosusu ezanga nzambe ezobundisa mais Moïse Mose jimusi ku tabernacle nalingi na ema jimusi kuikala présent nazala ntango nyonso ngezi la tabernacle salanga ema ngezi la sanctuaire salanga esika ngezi la esantu tente d'assignation salanga esika dans kosala toi rencontre avec le peuple esika bokutani na bato mais Moïse Mose on doit se trouver selon le plan de Dieu, selon la pensée de Dieu. atongi ema wana kolandisa makanisi ya nzambe Vous take ordre. atie molongo Zamu jukwek. nzambe akitaki Mujikunji. na likonzi Ujuwala mu tabernacle. kosi na ema Wakusomba. mpona kovanda Mijisamba chen. na ekolo na ye Zama kabani mu tabernacle. nzambe kote na tabernacle Jimulomba ni jilolweti. azosingi na poko Alo mwapeo. aya awa Alo mwapeo. aya awa Et après, Solomon Joulu. Salomo ye Qui prière toi bas du mwapeo. ne prière totangi Solomon Joulu ye. Salomo tango ye Ujuwa ce temple. atongi temple Ajuwa ce temple. donc atongi temple Ujuweje arche mu temple. akotisi sanduku na kati ya temple Ujulomba zambi. alobi na nzambe Zambi lwani arche. nzambe yaka na sanduku Kuikajinka yeba c'est quelque chose qu'on dit révéler tout ça le kushi. kozala yo moko te yaka eza eloko na Loi weka yaka kita mu temple. na temple Wewe ni arche. yo na sanduku Arche kaji mu temple. sanduku eza na temple Seba kala mu temple. nzambe na temple Et après, na nsima bakuhula temple. babukaki temple Bakuhula temple. babukaki temple Chicheza valeri wa temple. wesa valeur Qui nous musulu mu mwenza habito. eza nyonso salomo asalaki Valeri wa temple. motu ya temple Wakaji koko. ezalaki Wani mwanda mu temple. Bakata temple. Kuva arche. sanduku ezalaki wana nde motuya na yango Chicheza valeri wa temple. wesala motuya temple Chichi munda mu temple. oyo eza na kati ya temple Le temple c'est un contenant. temple eza oyo eza na eloko Dans le contenant, il y a le contenu. na mbeki biloko ezalaka Contenant, mbeki contenu. biloko eza na kati ya Pour mbeki you filer valeur ku contenant. ezopesa motuya na mbeki wana Contenant, biloko eza na mbeki c'est un emballage. mbeki eza ya emballage Contenu, oyo eza na kati marchandise. eza biloko koteka Chichi valeur. oyo eza motuya Chichi muntu ula. oyo moto azosomba Ce n'est pas le contenant, eza mais c'est le contenu. eza biloko na kati Chichi valeur. oyo eza motuya Wa temple, ya temple ce n'est pas l'extérieur, eza libanda mais te. c'est l'intérieur. eza kati L'intérieur, kati c'est là où il y a l'arche. esika sanduku eza Et depuis que tu es concentré, tu as la vie. Tu as déjà la vie en esprit. esokomi na molimo Ce qui fait la valeur du temple, oyo osala motu ya tempelo c'est l'arche. eza sanduku C'est la présence de Dieu. eza bozalisami ya Kimi na nzambe uya nyinyi mwana nayi mwabe. losambo na ye nango yango Tujipense maloma nena. kosalemaka Nima minene na ngusu la parenthèse. telema na fungola Ya un parenthèse. pasteur okanyimana ku. eza na paster moko Mukana akufaki mo ngolo. na monoko ya wolo Vuto ambilene. azoloba We mwa sanzu. soki otongi ndako Na chikui mu mushikisha to. atosilisi yango te Kaji we mwikala mwasi mwibaka bana. kasi soki otongi bana We mufu. soki okufi Bana beba. bana na yo Ni ba jikisha subwa. bakosilisela yo Kaji ndako we wana mwa sanzu. soki otongi ndako We mu mushikisha. osilisi yango Bana kama ibibaka. bana batongami te Wewe mufu. yo okufi Bana. bana Bajibu hulozu. bakobuka ndako Banyisha wana. majoto. babuki yango Kaji we mweza. soki osali Mwa sanzu mushikisha. otongi ndako osilisi Mwiba kama jibana. otongi na bana Wewe mufwa. soki okufi Zubwawo. Ndako wa. Ujua ta valeur. ekozwa motuya ekozwa motuya bana batongami ndako mpe Tuibaki nzubu twashikisha. tosilisi ndako Pide wewe ngi nkuibaka. yo nazotonga yo Wewe ni jija nsabi. naliloba na nzambe Hani nkuibaka. Nano zotonga yo. Nzubwewu. Ndako oyo. Na tabu kwa ta valeur. ekozwa motuya koleka We mwamba ni haleluya ngi progresser.
arche wakaye mu temple après babuhula temple wala bantu bakaye bakwata temple balekele Jésus. Jésus juste un déplacement aujourd'hui présenté comme un temple. Il y avait un temple à Jérusalem, mais Jésus est comme un temple. Et puis Jésus comme un temple. Chacun se venait roi Jésus. Jésus. Il fallait Judas à monter Jésus mais en lui munda mwa Yesu kimuva bwalo wala Bible tu amane munda mwa ka toute la plénitude de la déité nakati na ye azalaki na bonsambe mobimba ni mbiji déplacé elongwe le même Jésus là Yesu moko wa pinye mulwa sikuwa ye munda mwa bana banza nakati bana sa wewa yo qui vrai temple des temples la solo tu mon temple mais le vrai temple c'est toi eza yo. Ouais, moi, te bouge amen. Amen. Tu mon temple. Pourquoi briter ma chicane ni mani pehel? Pourquoi manzabi mu cadre quand même présentable? Pour l'ensemble autre ensemble doit fallait. Il faut que vous tenez moi vous dire ma word comme ça. C'est très bien. Zabi que le commun que nous sommes nous tu baisser. Mais le vrai temple c'est toi. C'est quelle arche a dû déplacer? Il que le monde moi. Nzambi munda mweba we munda mwa église c'est-à-dire nzambi mwa église samba za na kati église wana we mwita bujambe ni amen bima amen to kama la parenthèse to fonga la parenthèse munda mwa arche mo bitu bisato na kati arche za na biloko misato c'est-à-dire la présence de Dieu et son impact bozali sami ya nzambe na nguya na ye impact c'est l'arche nguya za sanduku munda mwa arche nakata sanduku mwakati bitu bisatu biloko misatu zalaki chakumpala ya liboso muva verge ezalaki na lingenda chibich ya mibale muva mana caché ezalaki na man caché chisatu ya misatu muva deux pierres wa alliance wa témoignage ezalaki na mabanga mibale ya bitu bisatu bitu bisatu biloko misatu eza biloko misatu bitu bisatu ezotalisa biloko misatu amen alleluya ngamba bwalo amen munda mwa arche nakata sanduku mwakaji verge ezali lingenda mwakaji mana caché man caché ezalaki mwakaji mabwa abiji anikeji mabanga mibale mibeko ezalaki mana caché kiabo bola to ebana opola te mana wabata mu désert ebozobali na désert il fallait mutu kumaka sa diabolo mais mana caché kiabo bola to epolaka te mais Jésus dit quelque part Yesu akisika mosusu bata tono bakaja mana muchela hambelo alobi batata bino baliaki mane na bakafu bakufa kanye mema njijambo jakafu mujuru ngana za lipe utaki na ujunja mema oya kolianga kenu foto akokufa te ujini moyo chendele akosobomo ya seko mumana caché na man caché on voit la vie tozomona bomoi mumana caché na man caché on voit la vie tozomona bomoi deux mibale mwakati verge ezali lingenda verge wa Aaron lingenda ona uva Moïse mu utiliser bomo sa saela kumpana kwa Pharaon liboso falo wakamina tunyo ka tonsu to mu Egypte amelaki banyoka nyonso b'Egypte wakamina tumina na to Genèse Jean Blaise amelaki banyoka nyonso bikemike wakamina tunyo ka tonsu to mu Egypte amelaki banyoka nyonso Egypte chika la parenthèse za fonga la parenthèse hikala muntu kulisha soki motozo bu ujini buloshi azana kindoki ujini mama azana kis ujini masenda azana soloka kinu kwesela bwa luto esa eloko te wonu mundu mweba muju chijama oyo emelaka bakisi oyo eliaka bakisi eza kati na yo ele chibingu chikole gloire à Jésus oh zamba munjala kusamba zamba pambola yo toi et l'arche yo na sanduku kulunga ye banzambu leni arche zambe ko yayo moko te yakana sanduku bikala mu temple du monseu soki na temple totongi oyo la verge lingenda ujule de puissance ezotalisa nguya verge lingenda ujule de Saint-Esprit eza na molimo santo wala puissance ya misato mwakadi mambo amikeji eza na mabanga ya mibeko et puis mukenji munene mu mikeji yose mwakadi jina mibeko monene na mibeko nyonso et Bible tamba nukwewa Biblia lobi bite wa commandement
Bitwa parole au commandement. C'est la charité qui vient d'un cœur juste et puis pire. Moumamo abidji à Moïse. On voit la parole. On voit la parole. C'est-à-dire, mouarche, moi qui dis parole. Mouarche, moi qui dis esprit. Mouarche, moi qui dis vie. Bitubi satoueb. Qui dit bien c'est Jésus. Jésus est ni arche. Zambi donc ni arche. Jinga la parenthèse. Ejah chapitre 5. Ujoma nunkweo. Ujinga mbani Yesu. Mulo ni mai ni mash. Kimulo ni mai kayao. Mulo ni mai ni mash. Nyumu du témoigner pour lui. Ni bidibi témoigner bidibi satu. Kujimai. Kujimash, kujinyuma, bisatwebi, biji d'accord, bikonganga, ekangami, ezoyokana. Kinshasa telej, Kinshasa yoka, Congo telej, Congo yoka, bitubi satwebi. Biloko. Ce sont les trois grandes fêtes. Fête minine Nisatu mu Israël. Fête au Kumpal. Tabernacle. Fête mu Ibidji. Pentecôte. Fête mu Isatu. C'est la Pâque. Mon tabernacle. Mon tabernacle, il y a la parole. Mon penta, il y a l'esprit. Mon Pâque, il y a la vie. Zambi loi kuni arche. Weka musante derbe ni arche. C'est-à-dire, haju lo mwabe. Uji manifeste. Bitu bisatu bimwenek. Mumoyo mwana wanzani. L'esprit. 2. La parole. 3. La vie. Église Pentecôtiste telej. Tabernacle telej. Tabernacle. Vous mettez l'accent sur la parole. C'est très bien. Pentecôtiste. Vous mettez l'accent sur l'esprit. C'est bien. Mais l'esprit est esprit. C'est l'aboutissement de l'esprit. C'est la vie. La parole est parole. C'est l'aboutissement, c'est la parole. C'est la vie. La vie c'est quoi? C'est l'amour. Zambi weka lelo tokwa shijinsu weka myoya bana bansa nyuma nzembe qui manifeste parole qui manifeste ni vie qui manifeste. La vie c'est quoi? C'est l'amour. L'amour c'est caritas en latin. En grec c'est agapao. En français c'est la charité. L'amour Dieu. Zambi weka ko nyuma weba qui manifeste mon amour. Qui manifeste mon amour? Hadi benza séminaire. Benza réveil. Tout le monde dit sambila. Batu yisha. Batu lombela ensemble. Mais en tout cas qu'on voit la vie, qu'on voit l'amour. L'amour de Dieu. L'amour qui pardonne. L'amour qui rassemble. L'amour Dieu. Cet amour, c'est ça la vie éternelle. Odini jinange. Odini vie éternelle. Dieu descend avec l'arche. Dieu descend avec ton esprit. Dieu descend avec ta parole. Dieu descend avec la vie. Quel amour de Dieu se manifeste en nous. Église, vous savez, si on est sincère avec nous-mêmes, dimension de l'église, dans peu de temps, c'est le monde entier qui bouge. Pourquoi le monde entier bouge? Parce que l'amour est là. L'amour est là. Parce qu'il va manifester cela. Quand tu Dieu vient avec l'arche. Dieu vient
avec l'arche. Tu vas se rassembler dans peu de temps. Alimela musambu. Lomba ensemble. Amani nyuma ensemble. Somba munda mwanyi. Nyuma mwanzambi. Chichi péché valère. C'est Dieu à moi. C'est le Saint-Esprit. Awala nyuma munda mwanyi. Deka jina ngako moyo kwa. Sambi la mujina da Yesu. Sambi la mujina da Yesu. Sambi la mujina da Yesu. Nyuma nzambi somba munda mwanyi. Nyuma nzambi somba munda mwanyi. Jina nga jeji manifeste. Nanga muntu yonsi munji nzambi munji mujina. Fiwa nzambi kala munda mwanyi. Saint-Esprit. Agir munda mwanyi. Saint-Esprit. Kunyesha mwenye chrétien valeur. Valeur un chrétien. C'est le Saint-Esprit. C'est Dieu en nous, Dieu présent, qui nous donne la valeur. Saint-Esprit, agir mon amour. Saint-Esprit, agir mon amour. Tu dis sans toi réveil, sans toi milombo. Lomba, lomba, lomba yero. Ameni zambi kundekeji. Jemusi la présent. Et Moïse dit amene. Zambi, kutushika yetu to. Teka différence. Akajeni bigo abisamba. Par ta présence. C'est la présence de Dieu qui donne la différence. Lomba yero. Ameni nyuma zambi. Soma munda mwa. Soma munda mwa. Zambi kweshe mu soma munda mwa. Utaka différence ni ba païen. Quand il pense qu'il n'est pas païen, cet esprit vient. Cet esprit vient. Alléluia. Aïe, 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 aïe. Merci. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Aukola lele.